Loba power. Mama hemorroïde salimbula boni. Banda bomwana. Est-ce que yoki? Apota mana yango basukola kaye eloko wana ezali ebimakali banda. Akoli na yango alobi ekoma parti ya vie na ye. Mais quelque chose se passe lelo na vie na ye. Ne panye yo kotangela ye mbula na yo. Okoki ko imagine mbula nini azana ngo po yeba mbula ya hemorroïde wana. C'est-à-dire, ils ont fait ce qu'ils pouvaient. Baluki minganga, babokoko, hémorroïde lobi, apana kuenda, naza awa. Mais na pokwa tona tongwa lelo, hémorroïde akoka ki ko résiste te deva parole prophétique. Parole prophétique, eza nanguya, yako brise ba montagne, yako aplanir ba montagne, yako pesa forme ya sikanavina yo. Tango li loba ebimi, depuis office prophétique, alobi ayoki moto et bandina mutu et koti zoto mubimba. Tout là, nalobi mama eza moto te. Oaneza power. Nenge nazo pesa témoignage oyo. Mouvement mama banda kosala te akomi kosala. Et loko wane fanda kalibanda elimwe. Douleur est disparaître. Au bandit teke wana. Oumise le roi de gloire. Milolo, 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 milolo. Jésus.